lelo yople Chocopic lelo naye naloba boye mwana mama ndanga loma loma oyebi te loma donc loma na ye naye nayebisa yo boye omoni pondezi oyo nani bote image asumbela nie na munoko munoko esali lokola neti babwakela ye nie ya pilipili oye moto so babwakela nie ya pilipili na munoko munoko esi neti etengami mwa moke boye emati ngomba eziki poso elongo lokola moto balia niei pondezi no oyo okendaka kosumbisa bana oyo osumbisaka bana ayebani age te oyo olingaka ye te ayebani age te soit disant mokolo soit disant mwa moke mpo na ndimi te mwa moke akolanda alanda yo moto olingaka ye te loma mwana mama ndanga moni pondezi na yo osumbisaka bana ayebanaka mpe te soki bana mwana yango mpe ya yo eye soki mpe ya yo te ayebanaka te yebisa pondezi na yo kangisa pondezi na yo monoko kangisa pondezi na yo na age na ye wana pondezi wana ta kaka tozoyeba te donc bana misato batata 3 kote kuna soki bote image mosusu kuna na foyer na province yebisa mbwa na yo wana oyo osumbisaka bana eh? eh loma mwana mama ndanga loma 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 mwana mama ndanga yebisa kizengi na yo wana kijingijingi na wana oyo basumbela nie ya pilipi na monoko monoko moko eza na deja gwa mwasi ezalaka monoko donc sikoyo otala bongo nde monoko mo basopeli pilipili mwa moko ya salite ya degelasi pondezi eh loma loma mwana mama ndanga mwana mama ndanga naoloba na mwana mama ndanga loma loma pondezi oyo olingaka tosumbisaka bana mpo olingaka ete osumbisaki kaka bana oyo poto merci foyer donc ebandeli ya vie Yebisa pondezi na yo wana eh. Kangisa ye munoko po moto akosilisa yango eza yo. Mwana mama ndanga oyoki? Pekisa likangu na yo wana eh, oyo osumbisaka bana aa na position to olingake kutu te. Yo moko olingaka na yo te mwana yango alata yo taka eyebana kutu te soki mama mokolo soki mwana moke banda alata yo elongi mabe. Yebisa ye boye eh. Nga te soit nga azala fan na nga taka azala fan na nga abenga benga nga deja na ba telefone eh loma mwana mama ndanga loma mwana mama ndanga loma omoni ponde zino alela nga mabe abengaka nga fort abenga benga benga nga na ba telefone abenga nga ebele nde omoni wana kizengi no kijingijingi ye naozela oyo naozela oyo naza kuna eloko koloba te mwana mama ndanga loma loma eh? naobakama na loma mwana mama ndanga mwana mama ndanga donc ponde ezosumbisaka bana pekisa ye donc voilà na nanga na mingi oloba te nga so nazwi mata ofingo vraimen ebele seke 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 eh seke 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 boyebi ka seke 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 bien donc so ma nazwi temps te donc naokompa ke bato mosusu baa na vie ya pasi na minute donc bazoluka nanu josé na pia bango makambo donc aire oyo aire oyo ngai nakopesa bino makambo na 32 000 vie ka ya 4 jours sia bozwi yango wapi bolala dodo toujours s'abonner get congo tv donc à suivre na bloquer vidéo oyo naotia yango na get à suivre bisous loma oyoki e loma kizengi na wana kijingijingi biponde bibotabota pondezi na vie ya galère ya souffrance imbécile à suivre natiki bino bana groupe ekataka te nalingaka bino trop e Karine Matala ah Karine ayaka kaka Fabien Landula ya zo mondele na kobosanaka te Fabien Landula de moi même hein, de moi donc voilà bon na bosani na bosani donc ce n'est pas grave on est ensemble on est toujours là Lumière DM bonjour à toi donc tokutani hein tokutani na pokwa po mama ebele ezela na pokwa eh loma Loma oyebi te oyebi nde okraka nga nde olela nga loma po loma olela nga mabe poso miboma po mpo na nga okomiboma loma eloko otikala noka yango wana oyebi te nayebisa yo olela nga mabe yo yo moko oyebi ba capture d'écran ekenda kenda ezali ezali ba messenger ezali ya oloba kutu te donc ipekisa na oponde zino wana po aa na niveau na nga te ama na niveau te donc nga na ye nde pa na yo pondezi na yo loma eh? mwana mama ndanga esili à suivre eh amobe masa na nga chocopile na machuda ya poupée barbie barbichette sisi anaika ballon d'or mama braston eh? blamba blandino sako esther rodigueza. Ya yo manyango molelo yo play José na mondele na nko.